mbote lisusu bandeko balandi tokomi wapi ndenge tomesana kokutana kosolola masolo bayimboka kosolola masolo bacongolais badécouverte ekosalama se kosalama toyebisaka bino ete na magazine tokomi wapi tokoyambaka congolais nyonso oyo aza na makanisi domaine nyonso akosala biso tokoya comme toya bapandisa yango tokomela mpe biloko ya sika tokomela bino comme d'habitude ndenge moko mpe lokola docteur Kabe oyo nana mbaso oyo nayaso na nini soki malade nzoko oyo nana nini oyo ngai misele elekaka mingi natelemaka te docteur Kabe aza wana oyo maladi mapalata oyo mapalata makwanza mokuse esilaka te docteur Mogisho aza mpe wana te oyo naza na besoin basala bilamba na bakashe na ngai John Connexion aza mpe na Turquie bachapeau badrapeau ya kitoko donc bakaliko mona ndenge moko malamu John Connexion naza na besoin na louer naza na location bandako nakokende Afrique du Sud naza na place akolala te nakokende so basoins médicaux James aza wana lelo toyeli bino moto ya sika to découvrir biso nyonso elongo nini ndeko ayeli biso na plateau ya tokomi wapi nini mpe aye kosala lokola momesano mais bokozala surpris makambo koleka lelo bomonango kaka ntango so bomonaka mwa moke ya David Matadikibala bomonaka mwa moke ya cardinal bimero bomona mpe mwa moke ya edinge moto na ngengi ntango ayaka mais lelo bokobosentir to vivre na bino elongo mwa moke bokocomprendre ke tokomi wapi ezaka tokomi wapi ndeko mbote ndeko na ngai oui mbote boni santé oui santé bien bandeko bakotela biso baningi bayeba kombo na onani okuti mboka nini nini mpe oyo kosala magazine tokomi wapi mokolo malelo oui kombo na nga maître Fatak El Mistura Fatak le représentant de Mbengu Mbengu 6e génération na kati ya Congo central. Ok maître Fataki El Mistura Mbengu Mbengu kombo ya Mbengu Mbengu wana azalaki mutu munene na makambo ya spiritualité na Congo central yo boni ko ozwi kombo wana ozani ndeko na ye mwana na ye to mwana ndeko na ye te nga naza descendant na ye naza descendant ya Mbengu Mbengu 6e génération na ye ngai 6e génération na ye oui yo pe ozana aligné makambo ya bandeko kosala po de mona bapepe kale bayemba yawa bapepe kale bayemba ye moto yo soki a disparaître na mokili kaka boye bato bakoma kosambela ye ezaka mekana obete zo mwa moke histoire na ye oui Mbengu Mbengu azalaka motu moko bo mystère na kati ya Congo central kuna baonosala miracle oyo banokosalaka wana après avoir un temps babenganaka ye na nini na mboka oyo banokofanda wana ye na famille na ye ti mpe akokita na kati ya mai ya Congo central wana na président na pont Marshal akita wana bakanga ye bachaine akita wana nde ti lelo akoma esprit déjà koma ya esprit toevokaka nde yo monaka ye oui tomonaka ye na ndenge oyo etala ndenge ya spiritualité ndenge spirituel ndeko nanga okobanga te na age oza nango mpena monde ozolingo masolo tolinga tobeta wana age oza nango monde ekokana te te makambo nyonso eza don makambo nyonso eza don eza don eza connaissance balukaka yango connaissance batangelaka yango eza nde manger na magie omi na minute awa na kanata kongo apo toyebi bedingwe bakabo banani oyo moto oyo abali okomai nani bamort banani David Matadikibala bato ebele bayebani wana yo na bango bokutanaka to bango bapesaka biloko ndambo te bango bapesanga biloko ndambo te nga moto eza représentant moto aza surtout ancêtre na ngai eza Mbengu Mbengu ye nde apesanga biloko oyo nyonso nga naza nango spiritualité nyonso oyo nga naza nango na plus baconnaissance na nga mosusu wana yango nazwa na pratikaka oyo na pratikaka magie noire magie vert magie rouge na magie blanche mingi naza basé na kati ya magie blanche. Ok bakongolais bakolanda biso sikoyo soki balingi bayepa na yo bakoki kobénéficie nini mekana noko enime somo makambo moke bandeko bakoki kozwa barévélation oyo baza na bosenga na yango epa na yo baservice nini yo osalaka service oyo nasala eza présent plus ma ebele oyo etali ya ndenge ya spiritualité naza traitant guérisseur voyant eloko okobungisa eloko okomona eloko na oyo te baproblème ezoyela oyo bafreinage bablocage na ndenge ya famille okozwa solution bakodébloke yango na ndenge ya spiritualité na ndenge ya magie noire oyo tobengi magie noire magie bakoko na biso baancetre na biso oyo te nde oza baproblème ya amour oyo nyonso etali amour obalaka te oyo te oza na baproblème na ndenge ya amour oza mposo okanga mwasi na mobali na yo boyeboye oyo te naza boye nakoma na bote moko babote nini ya to bafufu baloba ndenge ne bote ya sirane babote ka ebele wana okozwa yango te naza boye naza na bamaison na ngai naza na mposaki bamaison na ngai baefula baclientele baya ebele okozwa yango naza na mposa oyo te maladi
malade ve belingo na traitaka bambasu banzoko bapese bandikila baasme babaladi ka eza ebele oyo te na ndenge spiritualité na traitaka. Ok, otraitaka yango otraitaka yango na façon osambelaka bato tosalaka badémonstration te eza kitoko tozwi moto ozwi ofuka misi wana otiele mosambela ye tosalaka makambo mosusu. Oui, batangaka rituel ne même soki okei na nini na kati ya bible okei na bapisome so eza wana déjà okotanga pisome bakolo batanga oyo pratike na ndenge boye donc oza réalité na makambo oyo ozoluka makambo amo makambo ya match ka otanga wana kaka na bapisome makambo ebele ofobela bachance partout chance misala ote naza boye te mais ozanga efula bakeye bana ebele ote bapromotion mosala ote baprotection ya ndenge mosala bakase vert bati poison nyonso wana donc ezaka na ndenge ya spiritualité bakotanga nde barituel. Ok, na minute oyo tozambi na premier match premier match na biso équipe na biso mo ipotaka mpe mingi. Est-ce que yo mpe oza na capacité ya kokota baassocié yo soki baassocié na makambo ya football beta na Ghana na baegypte est-ce que kozambi baide na yo na spiritualité moko boye mpo toyebi ke football etambola na biloko wanaka ensemble est-ce que bayo mpe koassocié? Oui, bakoassocié eza problème te eza nde ezodépend na bango eza problème te oassocié nga na kondima eza problème te tokoconcentre la spiritualité. Ok, makambo wana osalaka yango moyena misolo to moyena kaka bonne foi ozalaka na yango? Oui, eloko nyonso oyo etala ndenge ya spiritualité c'est de l'argent, spiritualité c'est de l'argent na ndenge nini, spiritualité eza mbongo na ndenge nini okosomba biloko oyo basalelaka mosala oyo eza baparfum babouge eza na baprix na yango basomba yango eza baprix moko bachere baparfum moko ofuma yango chere mais baparfum eza plus puissant po eza baparfum mosusu okosomba na ndenge mo balobeli te somba parfum te so parfum Zara meti eza $50 yo okesomba parfum moko ayisha parfum Zara na parfum ayisha eza puissance moko te balofuluka okosomba biloko oyo eza na ndenge ya puissance ntango okoinvoke baancetre na yo ovoke baancetre na yo baya bango na facilité na babouge nyonso te bakoya na facilité opose ka na yo opose wana tobengaka neti ka demande na yo okoti demande opose ka na yo baancetre na yo nde bango nde bakorépondre. Ok, bando bandi makambo sono de mbula boni? Oui, makambo bana na mbala on a ça déjà plus même déjà na ke ba 9 ans. Ba 9 ans. Oui. Donc bo jeunesse mbele kana makambo. Oui. Donc ok, au big ya ba te belé pe? Oui, na big ba te belé na malade pe na simbi ba to pe belé, a musicien pe belé. Pe ma prophète ma pasteur pe belé. Oh, ce ba pasteur na ba prophète aussi ba bon, pe ça ba ko isaka ba to ndenge nini. To ba mona ka makambo e ko la mikoleko ya. To bo solaka. Biloko ni bosana ba pasteur, mais on va expliquer biso. Oui, ba pasteur on va porter ba mouchoir à manger que quoi ça va ndimi biloko ebele ba démonstration auto bino bengi miracle. Pour miracle ya démonstration ça eloko moko. Démonstration banda na ntango ya Jésus Christ. Jésus Christ a banda ko ça miracle na yo wana azwa mapa azwa misi ndimo komona eloko oyo esalama multiplication place banda ya place wana abongola mai na vino place wana spiritualité banda place wana manger banda. Yo tango ozosala biloko ozobanga teke tango ye na monde oye oyebi ke bato basala biloko oyo liboso bazali oyebi bango? Oui, nayebi neti banani oyo oyebi ozo reconnaître na kati ya mboka na biso Congo? Onga nayebi eza edingo nayebi yiga nayebi mosusu nayebi bango te. Oh, donc à part edingo moto na ngenge? Oui, à part edingo moto na ngenge nayebi. Donc wanda ozo reconnaître na bon bande reçoit David Matadi Kibala banani masoko pete bakache baze belé bokotombo baze belé bakache ba féticheur baya. Oui, bato nso vo bilanga nga na yebi bango penate na yebi bango penate mais onga mutu nga na yebi ezaka ya edinga onga na yebi sile ndenge kache ya edika na yebi. Ah, da yedi est-ce que est-ce beaucoup na yedi bina bomona est-ce beaucoup na déjà tout le monde a déjà une fois kana kata masolo ke wana ndewa mavamususu. Est-ce que na tango to koloba mo télévision za lingonga ba koleba ba mona bande ko bola ndabisa bokebi nyonso to mo to ko na étape bino boko luka wana bongo bomona kimé na meso osala ba mo démonstration moké mo to kosola na to kosola boye ba de so mo ndiko to kosola mais la lingi soko est-ce que ko osala mo démonstration moké ba mona nini oyo yo na capacité à kosala ba connaissance ba ndabisa sur connaissance en direct ya Congo Kinshasa bi banda mboka bongo tozonga na plateau pesa numéro na yo ou bien na osenga te pesa na numéro na yo bongo tokenda na démonstration so bande ko ba bazwa yo pesa biso numéro na nzela singa. Oui, pour qu'on mettre El Mistura Fatal, les représentants valables du Congo central, les représentants mais 6e génération pour qu'on ceux qui na Facebook
Instagram okomi kaka El Mistura Fataki soki ozana posa obenga ngai okoma plus 243 85 385 40 75 plus 243 85 385 40 75. Ok, okoki koexplike biso mwa moke ntango soki ekotananga bien te makambo nini yo oza na mesure ya kosoigne ya kotraite ya koguérir baproblème oyo tu etali na ndenge ya spiritualité nasalaka oyo etali tu na ndenge ya spiritualité nasalaka problème tu oyo kodérange na ndenge olobaki makambo bamomi makambo ya bamomi bamatch makambo ya bapromotion ya mosala makambo ya baprotection makambo ya babague magique badomination machance partout bapokémon magique bapokémon magique babague magique bagrément magique bamarmite magique bavalise magique. Oui. Est-ce que sikoyo okoki kolakisa bango mwa capacité mokie mwa numéro mokie oyo okoki kosala olakisa bango kende oza mpena El Mystère ya solo sixième génération ya mbengu oyo akende asango mekana kolakisa bango mokie kende yo mpena ozali représentant ozo koincarne pouvoir ya ndeko wana bolanda bokebi nyonso ya ndeko na ngai awa tokosi makambo yango sikoyo eza première fois mais bosentir eloko moko koleka na plateau awa toye kolakisa bino ka biloko ya sika botala bolanda bokebi nyonso ndenge kosalama Oui, on a voulu ça au état de la spiritualité. Maître El Mistura Fataki, le représentant valable du Congo central, autrement appelé Misturia. Donc on a voulu ça au examen spectacle surtout une démonstration mon qui au bout de la ligne, ma cam on a trouvé bah ils avaient aventure que ils avaient la blague que on a trouvé bah bah moi mon qui avait ta monde ami ko ba bena bolanda taille te bolanda HPT bolanda ne ko ils a quatre dans les spiritualité spiritualité et dépendant na agité mais spiritualité batangela de force et puissance de concentrer eloko moko otala oyo yoko salama ana kati ya plateau pour confirmer que maître El Mistura Fataki makambo foko bake eza réel na ebité soki ela possible pena on moi chasser moko boya viva Chassa viva Rose. Oui, tu sais na ndeko Voldine de Tony. Boyo komona démonstration en direct ya magazine comme wapi. To yamba bande ko nyosu yepé azo développer spirituellement na makambo na ye. Awuti directement na Congo central. Nde ayeto yamba ye lelo. Alex asalema démonstration mo ke azanango. Oui. Oh, tu rebelles, ça va ancêtre basé belé par rapport à ancêtre, tu auras plus même à 4 planètes où tu invoques. Dans 4 planètes, tu as un prince ou paraîtra tous les 4 planètes, tu as un prince, tu as un Shikamshin Vindor, tu as un Gege, tu as un Nanga, paraîtra tous les 4 planètes, tu as un monde. Oui. Dans l'Italie, dans la spiritualité, tu as appelé 6 fois 2 étoiles. Na 2 étoiles au total, tu as une étoile Abraham, tu as une étoile à Salomon. Étoile au Italie Abraham, étoile Abraham est composée par des triangles. Dans 2 triangles, ils ont représenté des planètes. Des planètes, les planètes, il y a une planète à Maï. Il y a un monde a ramené des magiciens, soit des rosicruciens, des franc-maçonnerie, parce que secte belé. Ça leur a plus même signe ils ont représenté des planètes, tous les des triangles. Ils ont représenté des triangles. Oui, on a quand il y a étoile, il y a Salomon. L'étoile de Salomon, tout le monde a 5 triangles. Dans 5 triangles, on a 4 planètes. On a esprit moko à servir. Esprit oyo à servir. Esprit nin. Esprit à servir. Esprit à Ezebou, des princes des démons. Il y a servir dans la spiritualité. Oui, ils ont chassé outil banda yango a chassé voilà sabino oyo nga koba eza ba quantité eza réel na revoir bible ngani na fongoli nini ni makambo bo fongoli book oza lokola tufa mabook oyo nzambe apesaka Moïse 10 commandements yango pe to kosalela awa na oyo itali ndenge spiritualité na revoir book yango na kokanga ngo
na babuki yango na kokota yango na kati ya chassé. Shift concentre, shift concentre, shift concentre, shift concentre. Voilà, bande bazomona na chasser dis ma question bozo na chasser ne bazomona ke ile ko na kati te vide yango na chasser baluki vide na kati zali bola na boke bien son concentre, je vous concentre, tous les ancêtres, c'est moi votre serviteur, c'est moi votre serviteur, c'est moi votre serviteur. El Misturia Fatak, El Misturia Fatak, El Misturia Fatak. nakozwa bagi na ngai bagi oyo nakozwa oyo eza bagi moko magique yango nakokotisa na kati ya chassé art nakofula 3 fois nakota yango na kati ya chassé Balthazar, le roi de Chicago, le roi des formations, le roi de Chicago, le roi des formations, le roi de Chicago, le roi des formations, 6600 votes, 6600 votes, 6600 votes, 6600 votes, 6600 votes, 6600 concentre, Balthazar. Je se concentre. Je se concentre, monde, effectivement, monde, Kaneba, Balthazar, et Benazan, le roi de Chicago, le roi de France, le roi de Chicago. Nazo subagi na watu wafu na fuli. Wafu bana kukuta suna kazi. La caméra.
oyo eza mwa spectacle moke na lakisi na oyo etali ya ndenge ya spiritualité obanga te ocontacte maître elme soki afataki bozwa solution baproblème na bino oyo etali ya ndenge ya spiritualité ozwaka mikanda te okenda po te ozwaka mikanda te okozwa mikanda o te obalaka te obotaka te okozwa libala okobota okotangela rituel bakoconcentre baancetre na yo eloko nyonso esalaka fo olekana na lavage spirituel olekana na lavage spirituel eloko nyonso esalaka ndeko obanga te makambo okosala par rapport à âge na yo opesa bo jeunesse nyonso na makambo kako te yango na ezaki eza makambo ya don eza makambo ya don eza makambo ya don nde soki don epesameli yo epesameli yo kaka makambo ya don eza makambo étoile so bangi bazwa yo sikoyo bakozwa place nini so bato bakomona yo bakomona place nini oui soki ozwa ngai okocontacte ka numéro na ngai plus 243 on apesi 85 385 40 75 plus 243 85 385 40 75 okozwa solution na makambo na oyo tala ndenge spiritualité so bangi bazwa yo sikoyo kuna na matete bazwa place nini na arrondissement na commune nini oui soki okozwa maître el meso ya fatak okozwa ye na commune ya nzanza nini na kota nini ya epome wana itp epome wana so okomi wana okobengaka maître el meso ya fatak bazaka tupo wana centrale eza wana place wana ok bandeko tu baotolanda biso sikoyo bazwi biso na nzela asinga bomoni démonstration oyo ndeko aotosala palakisa bino kaza makasi na makambo etali spiritualité nde démonstration otosala yango oyo bomoni ndenge azwi chasse viva trésor ozo na kozwa chasse viva ye na yango asombi kosomba apesi ndeko asala bi donc yo ozaka concentré na makambo etali spiritualité c'est ça oui nazaka concentré na makambo etali na ndenge spiritualité oui bandeko tu bazwi biso na katikati pesa biso parole na yo ya fait émission lelo ezala mpe mokolo asuka te ndenge est-ce que oyeba tatampoya na congo centre oyebi oyebi na mosalani aza katiere mosala ya katiere nayebi donc yo nayebi na différence ya mosala c'est ça différence eza mosala différence ezala mpo un féticheur na katiere baza ndenge moko te katiere nde akoluka nde féticheur asalema makambo oui okomona féticheur ezwa kisi na katiere ezalaka te katiere nde fe ozwa kisi na féticheur bakatiere ebeyaka mpa na bino oui ok message nini ya sikoyo eza kopesa bacongolais tu balandi biso sikoyo na tokomi wapi télévision ya magazine tokomi wapi na déblonnage oui message kana kopesa bino po bino nyonso bozolanda maître el mesto afatak les représentants valables du congo central les représentants ya mbengo 6e génération omoni oyo mwa spectacle eza moke oyo nalakisa na ndenge tala spiritualité mpe ondima makambo nakoba eza réel bokomona susu oyo eleki fu oyo ya grave bokomona susu na ba 2e émission 3e émission 3e interview eza problème te eloko nyonso etali na ndenge ya spiritualité baproblème etali maladi tous les sortes ya maladi nasalisaka baproblème oyo etali ya amour bamatch ote badomination ote bapromotion ya mosala ote bakasi vert eza ndenge nini okofanda bona bato batielo poison ntongo okodepase ozongi kosimba nini vert wana vert epanzani moko eza bakasi vert ote oza na compagnie na yo emarché eke liboso oza na compagnie bamagasin baboutique eloko nyonso eza mposa emarché eke liboso eza problème te bakosalela mosala wana obungisa eloko oza mposa omona eloko yango bakosalela mosala oza na blocage ya ndenge ya famille bakosalela mosala wana na ndenge ya spiritualité obanga te kocontacte maître el meso afatak bokozwa solution na makambo na bino nyonso oyo etali na ndenge ya spiritualité ok tondi botondi ndeko na ngai ko ezala mbala ya suka mpe ya liboso te nasi deuxième épisode ezali oyo tokosala ngo sur terrain olakisa bato yo oza nani atini tokoluka mnaka temple moko boye tosala deuxième démonstration bato basentir oyo eza magazine tokoma bla lisu likola lisu nde toye olakisa bango nini okosala el mystery merci mek totondi obotoni merci ok merci bandeko balandi ya tokomi wapi ezalaki bongo ndeko na biso abi aza 6e génération mbengo Congo central ayaki kolakisa bino nini oyo ye azwi révélation nini akotambola ngo mikolo nini mpe aza na bokasite ya kosala bolandi ndenge alobi ngai nazalaki kaka wana mpo nalakisa bino nimero ya sika ya magazine tokomi wapi tokotami mikomisani koya